Okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu. Po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola. Osalanga Mungu po ete bazwa mindinga na bapola te. Na yango lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto. Bonsoir, bonsoir les amis de Ariachou. Bonsoir mes belles mamans. Les autres on a bien ensemble. Nzamboyo. Voix ma bé, na la lité Nicolas m'appelle. Voix ma vraiment ma bé donc. Le nom de la mingité, tout cela n'a pas. Bonsoir bébé, désolé maman. Patricia, bonsoir. Pardon, ma carte d'appel. Oh là là. Mon cœur est toute flamme. Oh là là. Bébé Analité, Azana papa. Christelle. Bonsoir Christelle. Ma maman, beaucoup partager. Les autres solo là, ma maman Katia. Tu vas mettre ma Katia, ma maman. Bon partager. Ça va changer. Vous partagez. Tout comme à la 5 personnes, tout banda. Anaclé Tambo, partagez. Adi de mon cœur, partagez bébé. Annabelle Dedo, partagez. Hein? Jamie BMB, partagez. Bonsoir bébé. Mère doublée, maman de moi, partagez mère doublée. Jolie Nana, partagez mon cœur. Hey. Talandenge komisinga. Kevin, bonsoir mon cœur. Jemilia. Na Pouaki bassin, hein? Donc, vous avez bien été, moi, je vais voir.
Ma fille, tu bois qu'à bassin, tu bois qu'à. Vraiment, on a CPLI et on a petit télécommande. Bonsoir, mes belles mamans. On a fait ça à 10 personnes. Beauté Olga. Diabaka, bonsoir. Et Patty la belle, bonsoir. Don de Dieu, bonsoir. La douce Kanda, bonsoir. Mélia, bonsoir. Donaria, bonsoir. Fallon Lukwene, bonsoir. Patience Ker Ilunga, bonsoir. Tu es là. Pardon, na katapel. Botika obenga na c'est la carte téléphone moko. Oui, bonsoir ma maman. Avant to banda émission na to yokanaki et na linga na s'excuser vraiment. Na s'excuser pour na batu bazo benga. Lobi na lali, lobi kutute na lali lelo na 10h du matin. Na lali lelo na 10h du matin depuis na 4 live lobi na 22h, ti 10h nde na kami miso. Donc on a répondu qu'il y a au moins 1885 personnes ba message na ba appel. Ba auto soleil na ba ba yebi. Donc on a répondu qu'il 1885 personnes. Donc ba o etikala ki tellement na koka ki te na koka ki migraine et na kata ki na lobe na la r na muki 14h to solo la na batu mususu. Ba o non na répondre bango te vraiment. Ne te loba na ki Congo de lokodo pardon na ko répondre bino toujours. Bo lembate bo baete, je na kata appel oh là là. Bo lembate bo se décourager te na ko yamba toujours na ko répondre toujours. Nde naza nazo loba kutu bozo ka voir nga voiza cassé et naza muto ezo sala nga pasi donc naza na choité tellement na pesa ibno programme à lelo naza na choité fait kanaya poto solo là sinon te na nga na kokate donc lobby non sacrifier lobby ezaka pona ba appel na ba message à bato lobby non ça la directé non linga vraiment na répondre tout le monde lobby. Pourquoi zo répondre te aria pourquoi mais nazo répondre sur na lobina pia bino nzoto boko kate chance coup na batu na ndaku bazo protéger bana sinon te ngeza mabe ponanga na bana na ngai na papa na ngai na kokate vraiment nzamba yeba ki batu baza ndako atozo travailler na bango mosu na lendi papa zui ba appel batu belé baza papa mutayamba bango ba papa yambi asololi pena batu a expliquer encore ayoka pene na lobaka a expliquer pe batu musunde ni faut sala donc nazo yamba tout le monde batu nduta batu ya régime tozo attend pourquoi mususu ndeti pona nduta ese une explication mulai parce que qui soit na nduta pona rotiango ezo piquer mukie ezo soit mukie na kati ya nzoto donc faut zo muto expliquer bien ezo so mo ba 15 minutes. Les autres sont 15 minutes pour mon tour à comprendre très bien. Et pour un régime, bien moi voyez bien sur coacher mon tour un régime, faut que néné malembe. Pour régime ils a passé régime ils a kato là le lamu que bien relia sous o te na tiki o ils a facilité. Donc faut expliquer mon tour malembe pour me comprendre. Pour me comprendre donc toujours solo là même sous moi mon tour azana 20 minutes 25 minutes pour me comprendre donc baninga msu ona ya bibi noté pardon. Na yamba bino toujours na solo na bino pona zo pesa pena mutu tana ye ayo kanganga pena yo kato solo la ngo bien po biso nyonso to koma to boaka bassin bino mo mwene na boaki eloko ese pesa nga régime e condition na lipekata mami lipeka carré moko na ninga mapeka carré makasi. Donc, il y a comme il est carré, donc c'est ma casse donc lien awa. Ceinture na lati et la taille M. Ceinture on a la lati yango pardon la kita. Avant de continuer l'émission avec un peu de publicité. Ceinture on a la lati yango taille M. Oh bat tout na yango olingo kata loketo na lina kata donc yango na lati taille M.
faut que serrer penza bendi bomoni na gomo kangango la deuxième dans nazo kende déjà na S dans silhouette nanga ozo ke déjà na S na ko continuer ti na koma na S awa na koma penza mon pied côte awe tikala on a lati yango on a lati lelo yango yo ceinture on a lati sikone naza awa yango yo Yaya, s'il te plaît, pèse ma ceinture en balai na table, pardon. Na linga na la ceinture, musu suppose na FCM na plus ou moins en tant que 10 ceintures nanda. Tellement na qui n'a besoin ya rebois kabase na un souci, ya libumuna ba jane mar ninge koya kinga et nanga na la ba ceinture musu o ba lo ba non, ceinture a bien ça o faut kanga. Na ebite batu musu ba yebi ceinture o. Bomoni ke ya sikate po on a zwa ki yango za tota numéro ezalaki oh là là. Ouais, numéro ya. Bomona ke nga eloko eboma nga eza vérité. Eza ande na vérité mingi na munoko. Bomona j'espère que bomona na ebisa bino na ba ceinture nyaso tema na eki munene makasi na bandaki na double XL yango XXL tema na kome munene makasi libumu ba janema rekweya kinga ba photo eza na page na publier ki ba photo eza na page nde libumu nanga ekomaki e na bando lata ceinture oyo ne batu ba lo ba ke ceinture faut lata bien faut au série na bando lata oyo et tikali ko sala nga elo côté moko bomoni ezaki liboso na kangi o normalement kanga maboy siko yone na konzi yango tala bomoni nazo serrer yango na serrer ezo yo vanda awa eza sutai na ngati bomoni nazaki na ceinture oyo na boti na lati na lembi esalinga eloko te. Et après, dans la publicité, mon cas, dans les réseaux sociaux, c'est un maman, moi, noté que la ceinture, soit en ligne à Yebi, na sombe oyo. Alors, oui, ceinture, n'a pas la tiens, oh, eli boumou, na sombi oyo. Na yo somba oyo. Na somba qui a au cas dans les réseaux sociaux. Pas mon toupé, to yeba ni bien. Ayebi nga bien. Soit ça, na yebi ki aria yo betinga meli boy. Mais attends, na ma kombote. Na sombaki oyo na yeki osomba oyo ekomi kututa deje komi nga mnene moni na yeki osomba oyo obalobe na nga oyo nde makambu oyo nde na sombi na lati 0. Maintenant, ceinture, on a travaillé, et après, na ekozwa oyo. Beaucoup na zwa ezaki problème mingi na lingaite. Bon abi na sombi ba ceinture mingi na lembi na ebisa bino ceinture elo e comme pembe boy na vix. Bo banga te soko la ta ceinture, o moni que ceinture ne comme pembe ko banga te. Na boucher le la boetin tala oyo wala ko sala blamba na nini rabi bo mo ngando ki solange boucher le la boy tala musu na la ta bouchu na ke na bouchua o bouchu so yu bouchu na la ta biloko ana te na tsango wapi ngambo vundelele ki munene na ke na bouchua na ke na bouchua pinga motala oki sous-vêtement nana. Oyoki. Noke na ngoe. Noke na buchu wa binga mona zana evundele munene boy basi nani kofia lingosa na ba clip. Fia clip boy ata yo muko. Nake na buchu. Nake na de buchu Ngamo fia clip makasi boy nake na ngo wapi yango. Oyo ka sous-vêtement
Nake na ngo wapi mama na lata ka biloko wana te yoka butu le la yoka mi tende na mama elle est là bon oh elle est là beza ceinture na lata biloko wana te na yo koma na oyo yango oyo exact double XL na bandai na double XL oyo Sarah okamwe o bebe nga fi ya clip boye ya na olata butuchu pona kena ngo wapi na kena ngo wapi bebe nga fi ya clip makrasi omoni ceinture na bebe no conseil parce que ba client mingi o ba yo so ma ceinture ba comprendre nga te se na lobi no zwa taille boye bo comprendre nga yi ba client belé na lo ba bo zwa ceinture so lobi a nga na XL na ebiso na XL zwa double XL mingi ba oboya te nga na XL fona zwa ka XL na yebi pourquoi na loba na bino bo zwa taille nga na loba to pesa ndeti exemple ya taille L na ceinture o boye toza na 3 tailles ndeti boye toza na oza double XL o double XL so tie boye za double XL la première attache boye so kangi na première aza double XL na deuxième aza XL na deuxième oh là là bapelle l'équipe na deuxième aza XL na troisième nde akomi L na troisième akomi L parce que c'est na lobi na expliquer bino te ya bobebisa mbongo eza pasi et basi apoto na lingi bino boa basi makasi bo travail à dire bo rumela na lingi bino makasi po boza basi mibali basi apoto boza basi mibali bo rumela na lingi bino na ndenga mkete de yango na vandi na poto na moni souffrance a mbongo na moni nde papa bimara awa neti abimi bo 22h azonga bo 5h na omona souffrance atala mama lili makasi me aokende yango na lingi te kena osombi ceinture na yo na kosa yo na lingi yango te na lingi bongo te na lingi osombi ceinture na yo zala à l'aise lata ceinture na yo utiliser tous les 3 attaches oyo 1 2 3 soko monyo komi na 3e ziana la sabino omonde na komi na 3e na komi na 3e nde na komi bozo mona na kangango nyaso mibale au 3e bomoni 3e tala parlant de au changer so monyo komi na 3e et lâcher boy au changer so monyo sali boy au changer obengi nga oliozwa L nga opesa yo M ndenge monga na uta na XL ceinture na nga kala yango yo bref bomo na VIX ndenge atumbi yango VIX atumba yango boya komisa yango pembe bolimisa pona voix na olala te donc nazo yamba tellement ba appel ebele voix na nga eza cassé na mais la maille pardon voix na nga eza cassé pona na olala bien te bon moninga na bike na bandai na double XL maintenant on a lati taille M na lati taille M pourquoi pour na utiliser tous les 3 ma Nicole pese nga numéro s'il te plaît na lati tous les 3 yango ezaka gain te yango aza mélanger na ceinture so tie oyo na oyo aza gain na oyo aza ceinture so kangi akomi ceinture so kangi boye azongi ceinture mais so salelika ba attache à pas manda tika la gain donc azo jouer 2 rôles à la fois parce que si ils allaient gain bolinga ya botinda ba cœur muninga expliquer bino botia ba cœur ko pardon botia ba j'aime ba cœur ça nga bien
Pardon, peut-être vous avez belé en ligne, vous avez une ah. Bon, moi, je suis allé oyo, trois fois. Nalati 3 fois, nalati exact double XL, et comme linga XL, et comme linga M. Et comme L, pardon. Et comme L na L wana, au lieu na zwa L, na tiki L na zui M. Si qu'on est na zwa na ta M. Si on a bien continuer toujours na comme na S, na calé na S. Parce que na S déjà na comme pour na appel, bozé la mouké, pardon. Bozé la mouké pour na appel. Au moni, na autant on a commentaire pour na explication, hein, pour na yo bunga. Et faut tailler yo bo moins de tayenga, vous en avez ma ana 4 et donc scanninga awa na ye na panzani. Donc et tumbinga silhouette nyonso awa. Ba jane martou et longwe na dasu na jane marté oyo eza bassin. Nde balobi na lati butu na lata butu te yango ta misuni. Na lata biloko wana te bomonde edenda. Bato balata butu bayebi na kotenda boye jamais so lati butu bakanga maka bu. Na lata yango te. Na lata yango te yango, na lata te. Et ça la ba fille bien ba boka mama kasi menga sala yango te ponga mo li fwendende leki. Place au tient mes amis. Donc, pour la ceinture, j'espère que vous comprendrez. Pour la VIX, tu vas expliquer lobby. Pour la VIX, tu vas expliquer lobby. Tu vas continuer l'émission. Tu vas l'élo, tu vas l'élo. Tu vas juste des publicité pour tout le monde. Tu comprendre. Tu vas l'élo, tu vas la maman. Ba maman commence au beau tindé, tu vas entretenir corps bien après l'accouchement. Ni maman faut garder sexe, ils a toujours serré, même si boti ba na 5-6. Tobe to lobe na lelo. Maman faut sokola se na ndenge nini to loba bon poto se comprendre. Sonité oya ida mwa muki alongwa, aweza basi babota. Eza na basi yo bakoti mabala sika, bazozela lobi ba koma ba maman. To sungana, to batela nzoto. Mwana mboka, Myriam, RDC, liste 243, et l'or ma case. Ya boeka na RDC, hein. To tombo la maboko, hein. Mwana Congo, hein. Basi ya Congo, basi canon. Basi canon, basi baboka maïa, kabua ki boeso. Biso babanga, biso se toki na mboka bato. Na mboka bato, bayebi ke se Congolaise aye, mi bali nyonso ya ye. Biso to kangaka si vous lelo to binsa tout neni maman faut serrer pour so ke na mboka bato soki voisine mo atumboli ale botola na tindi binotaire na tindi binotaire pour to ça déjà la beauté donc secret to ko tia maman Annabelle maman oyo apesa kanga ba conseil maman oyo maman Annabelle maman oyo aza maman na moni epeka na réseaux sociaux. Et asimbinga boelo kwa mwana même air na boti na ko même ko boya koyamba ba peine na tellement takinga pression ya obatela nzoto air na bimi na wale na meki na père non na bité mère ou aza suka na mère et ça linga bien moko po na bimi na wale nga bifona meka mama bimi wale mama abimi wale fa zonge lengi mama air abimi wale fa za sukali na meka ki biloko mama na bela la kisinga na zongi elengi papa yeto tumba mbeka to tumbi mbeka via leli via lobi moi sa zongi kitoko bwendeni yana ba mama na bela nga na otikote na ba bonne na ba mama eto sala be misho ba mama ba bonne na ba lela trop ari ya to sa ndenge nini mama fa sa nini to zi chance to zi mama Annabelle to beta lelo to fongola ndenge ni photo sokola. Mère, quand tu as solo lango, et ça vient. Maman Annabelle, faut que tu aies bien. Salut. Donc, Okana, hein? Bonsoir à tous, bonsoir à tous. Que Dieu vous bénisse, soyez bénis tous les mamans. Bienvenue sur Boza, la version à Ariachou TV. Que Dieu vous bénisse. Na popo lelo to pambolami. Amen.
Voici maman Annabelle, chantre de l'Éternel. Je suis adoratrice de l'Éternel, la servante de Dieu. Maman Annabelle Dedo, je vous salue tous dans le nom de notre Seigneur Jésus. Et je salue mon ange, mon mari, mon amour, mon cœur. Papa, bienvenue Dedo. Soyez bénis tous très abondamment. Voilà, vous avez mon abso maman Marianne. Donc, biso yeyo, maman Annabelle, maman bana 6. Mère de 6 enfants. Bon, on a gardé toujours beauté. Yem tazo maquillé nga, bato babenga nga bato balinga ba bala. Ariana nyo maquillé yo nga na bala na 2021. Ariana nyo maquillé yo, mta maquillé nga yeyo. Voilà. Maquillage nyo sa bo mona maman Annabelle mta salanga. Amen. Donc, l'ingyo bala anniversaire, surtout ban en France, il y a des en France, ban en France, numéro auto wana numéro à maman Annabelle, mututu olinga benga na émission pour na conseil, a benga na numéro wana. Même bateau bazo linga batu na pona berre de carité pour na groupe, numéro wana neto côté la na groupe. Amen. Poto yé baba secret nini oye bomba parce que photo toza basi ya mabala il faut to bakisaka mungu a toujours na kati ya biloko na biso biloko na biso eza mbetu na biso faut oye ba père alingi neni ni mikolo funa beta position neni pour père sepela En tout cas. ouais donc maman voilà, je bénis les Seigneurs, Seigneur, tout pécio merci pour ce moment. Zoa contrôle yanyo soba nanayo bazali boso balingi ba yo kayo Père éternel. Que ta présence soit au milieu de nous, Père. Yahweh, toujours partagé de la part de toi, Seignor. Kombo na yo ezoloku mukati na biso. Yahweh, pambola mama moko na ndaku bisika bazwami. Bisika mabota nyonso bazolanda biso Yahweh. Mwana na yo moko azala béni na popa na lelo. Et c'est là au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, merci. Voilà, là je vois maman Sandrine Izo. Soyez bénis, maman. Bonsoir à tout le monde. Voilà, sans plus tarder, Tolingi to expliquer na direct na biso to komi comment entretenir le corps après l'accouchement. Donc maman binomo bozomona, je me présente tout d'abord, je suis maman Annabelle Dedo, mère de 6 enfants, aînée à la université, s'il vous plaît. Donc la deuxième, maman Ariane Lobi, c'est ma deuxième fille. Donc je suis mère de 5 filles, un garçon. Donc voilà, nalina partagé na biso parce que ba maman ebele baza na souci. Tozola la tena maman Ariane pour na ko répondre na ba message. Makamu mususu to ko lobela ngo ate benga na privé to ko pesa yo explication claire. To ko ki jamais kopi me na mutu moko explication. Surtout ba maman mingi bazo benga pour na problème ya berre de carité. Ce qui est bien na privé, on comprend les accords à berre de carité, on vous a conseillé et belé. Attaque maman Bizaleli, je salue mon papa, papa Léopold Moutombo Kalombo. C'est là où je viens, mon papa à moi. J'ai commencé maman Bizaleli na âge il y a 16 ans. Donc la première personne où il a partagé l'invitation, il y a maman Bizaleli pour baya et belé bazomatea, c'était maman Annabelle, j'avais 16 ans. Donc voilà. Il y a partagé comment entretenir les corps avant, après l'accouchement. Voilà, Tobandi. Nous sommes des Bantous. Toza a onamboka mipaya, to tika ko imite ba mindele. To tika ko yoka ba minganga ya mindele. Aucun hôpital, ba ebiso non maman, mela na okaka mombo makisi yo ça va, et aussi la makile ko pendant c'est faux, archi faux. Ba maman na biso babota biso kala, soko tali bango ti lelo, ba oyo nzamba sali bango quand même ngolo parce que moi je suis orpheline de mère depuis âge à 9 ans. Mais ba oyo nzamba sali bango ngolo ba maman basati lelo, tala maman na yo okomona za makasi, aza toujours na posa nzoto ya makasi, aza na libumu ya bien même ça za libumu nene mais okomona maman aza propre toujours. Pourquoi? Parce que nous sommes des Bantous. Ba kolisa biso pe ba ye kolisa biso boy. Moi signe surtout soka bimi na maternité et loko liboso la première des choses oyo ko sa na ndako na yo et ça non ko sokola mai ya moto. Mai ya moto wana to sokola ka bien aimé o sokola ngo ndenge nini. Na misala na bien aimé maman. Voilà. Mai ya moto faut que soit serviette
kotia na moto soki neti toza na bamboka ya libanda tozaka na bapapa omona tant aza te mama leka aza te soki ozwi occasion ya moto moko ya koyede yo gloire à Dieu kolakisa kaka mai ya moto ekiti na moto bozwi serviette ya monene obwaki ekiti na moto otokisi mai ya moto voilà okitisi yango mbala moko baloli na so ozwi serviette obandi kobwaka na kati babandi kofina yo tout d'abord fo kobanda nanu na bas ventre na yo esika oyo banini nakoloba ni makila evandaka soki mwana bimaki babandi kobeta vraiment awa kofina makasi donc ntango bazofina fo batombolaka libumu emataka donc yo moko komona mama ntango bazosala bongo omona makila ezokita na makolo directement ezokende esungaka biso mpe mpona korécupérer teinture ya libumu. Donc libumu déjà tango bote komaka tout noir. Oza na vergeté, oza na mote mais libumu komaka déjà tout noir. Alors maya moto wana ekoyede yo libumu ezokoma clair, makile ezobima ezokende, ozo zongisa pe nzoto na yo makasi. Alors ezalaka na limite maya moto wana tosokolaka ngo pendant nakoloba en Afrique pendant 3 mois. Donc pendant 3 mois ogosokola maya moto wana po garder nzoto na kitoko. Mais kobosa na te mai ya moto wana eza kaka mpona kobamba na mokongo na libumu na baepole awa parce que tant tobotaka douleur eya kovandela bamama awa oyo baolandanga bayebi et puis serviette wana bandokiti selongo mokie na katikati ya mutu parce que makila emataka na mutu après l'accouchement soki occupé mai ya moto te yango monaka ba migraine mutu ekomi kosala pasi ekomi kodéranger et tout moyen ozala bien na mwana na bébé ekozala te donc mai ya moto c'est très important na nzoto ya biso mwana mwasi oyo auti kobota nous sommes des bantous tobwaka te bokoko na biso oyo bamama balakisa biso. Donc la deuxième des choses question ezali bongo bato babotaka na césarienne. Donc voilà pona bato oyo babotaka na césarienne tout d'abord so ozwi mai ya moto tie na pota ekofungwama. Moi, je préférais mieux que la serviette au fina bassin. Bateau va botter na césarienne, maya moto na yo, et zaka rabati na serviette, ba fini au bassin. Donc voilà, bazo fina yo na bassin, bazo fina yo na ba épaule, bazo fina yo na mutu. Wana bandeko yo ba botaka na césarienne. Parce que soko lobo tchabo yo tombola libunde na lobi, okozwa royo ka douleur makasi na pota. Donc na leki mama Marianne azotangela nga ba message. La deuxième des choses ezali mai ya moto wane kosuka kaka libanda ya nzoto na sexe na yo te zala na petit so na yo tango bazosisa kobeto mai ya moto ozwi pena biso nous sommes en Europe bandeko pe bazolanda nga na kini bayebi mai ya malili eza très important na nzoto ya mwasi. Bata césarienne bazo insister bata césarienne boko bandela po bayoki bien te bata césarienne bandeko oyo ya césarienne na lobi boye mai ya moto po esunga yo okotombola libumu te parce que libumu eza na pota otombola libumu te bakozwa kaka serviette odinisi na mai obeti yango awa kobeta awa ozofina ba épaule babeti yo na bassin awa boye na bassin babambi yo awa na bassin place mwana afandaka. Alors après babeti yo lisusu na mutu parce que makila emataka na libumu orobeta mai ya moto te. Donc voilà bata césarienne bazwi explication na bango et toleki wana na lina lo basko koma okoko sokola sexe na yo panda outi kobota mai ya malili yango ndeza très important kozanga petit sauté maman ndena teboye moi petit so moko ya boye pardon maman Annabelle mutazolo lo bato vanda o mati likolo yaya moi to vanda ezate pour so to vandi to bima mikie mikuse moi to vanda ezate so to vandi to bima mikuse voilà to bima mikuse bo mona biso peta plus bakiti yango to to za musika voilà yango tozo expliquer boye mai ya malili ezanga te tango déjà basisi kobeto mai moto ozwi petit so na yo otie mai malili ozwi tozana avec ça confort te maman te tozana avec ça confort te avec ça confort maman rien expliquer ki ngolobi okoki kozwa avec ça confort wana otangisi na kati ya mai malili ona ba gouttes wana ata 15 à 10 gouttes andi ko laver na se muke moi je préférais mieux maman rien il faut commencer d'abord parce que maman faut sokola
petit so wana 3 fois. Maman Uchobota Sika. Voilà, maman Uchobota Sika. Il y a liboso sokoli yango ya vide, il y a mi balo sokoli ya vide, il y a mi satundo tangisi vix na petit canon na nzoto. Parce que soko sokoli ya liboso na vix, tant on landisa deuxième na troisième ya pamba et ko bimisa na mo vix yone ko kende o sale lote. Donc il y a troisième fois ndeko ko tangisa vix. À part vix, pardon maman, rien n'a les autres citron. À part vix na bandeko oyo bakoko za la soit na endroit moko vix confort wane ko ko za te. Et loko est très efficace pour notre soba maman yango. Citron et zaka carole o e jouera nanda pour te pona okata likolo ya poisson kolia poisson kotumba. Citron et zaka raté to yebi da ba mama belé to yebi que citron za ka soko kati okoko nikela ngona sama peka o nikela ngona katikata makolo et tout esunga ka mais citron kaka oyo misusu be ba yebi que esunga ka pona régime. Mais sache-le bien que na mboka na biso tozanga ba richesse ebele. Citron oyo kaka ekoki pe ko aider yo makasi très efficace pour na ben intime. Donc ce que ozana vix wana te sale la citron. Première so vide otema ya pamba ya malili osokoli, deuxième ya malili osokoli, troisième kata citron na yo, au fini ya mona kata mayo wana o persa mo pena bien. Ngakuto na zaso na fini na zina poso na boaki onga na kati obandi ko sokola malembe il faut ko bimisaka basalite nyo surtout maman c'est très important ko sala ben intime na yo na citron soki ozo sala la citron pona ko sokola ben intime na yo mwana mwasi maman zanga ka citron te na ndako chaque matin au sokoli na yango na pokwa moi na divisaka au diviser par des morceaux ya ndambu au salé na toro morceau mususu au salé na pokwa. Alors ce que vous utilisez wana maman au kozala toujours nzoto no kozala fermé tout ça la kaka exercice moko zo citron na minute onde to solo na maman Anabel fina yango na mai zoma yona wana osala ngo na maboko oyoka mai ekoma osala gr ndenge moko nzoto ya mwasi ekomaka après savoir kosala ben intime na citron kaka na citron oyo soko vanda tapa na 1 mois ata mwa ndenge moto kuna ko loba 1 mois ata mwa une semaine ou 2 semaines aux huiles citron rose on mata mi balé aux huiles petit bassin bassin mo ya mukie otema ya malili mama aux huiles de citron na yo au fini yango bien vandela yango mungu akutuna noté vandela yango pendant 1 heure et ben nakaba perte blanche et ben nakaba mai wana bazei nyoso o ebe bisa sous-vêtement yo maman mono lati sous-vêtement aux otambola bo sous-vêtement poli eza kitoko te za propreté donc citron wana kaka okoko tango na kata bassine o vandela na kata mai na yo e kosunga yo e benda ka ba perte blanche yo mutango hotel motali mai yo mona pena mai ekomi salité aux yeux yango boaki c'est très important. Et antana zemi non te na zemi te. D'ailleurs na zemi pona koyebisa biso ba maman nzamba kela biso lolenge na zemi mwasi nzoto nezala ka intact na zemi mwasi nzoto na ezala ka bien parce que loko biso to senga ka mwasi il faut kati na ezala moto donc na zemi déjà to zala na double show ya yo moko na ya mwana oya zotindika yo donc ce n'est pas important aussi la bloc on a zemi to commet bien après l'accouchement comme citron est acide non citron est acidité citron est acide so ko salela ngo ya pamba ozui ya pas mokoti se mona nzoto wana eza acide mais tant motango na kata mai est dosé déjà acide wana et kende ko traiter yo et que ko sunga yo citron wana kaka oyo so mona okoko vandela ngo na mai malili pendant 1 heure et robenda yo ba perte blanche okoki ko sokola nango chaque matin chaque soir na petit so na yo soko zo sala ben intime na yo à part citron tozana sel maman zo di sel tiki sel ikolo na mata ah oui. Bon, tout expliquer quand la sel, déjà sel au Congo, sel de mer ou à minene. Tozana sel de mer ou à minene wana. Et ça auto la mais la carne Europe te ya poussière. Voilà, maman nyo surtout ndengo zolanda maman na belle lelo. Tant que aussi ça lève bien sur lobby, ça les fort na ba supermarché tout na mona ngope na leader au gros somba yango garda mona ndako. Sel wana eza très yango ko te traiter quand même basi oyo. Na liso na ko expliquer basi oyo babota na ba déchirer. Oui, petit biso. Basi oyo babota na ba déchirer, sel wana sel de mer eza très important pour na bango.
donc kotia kango na bassine ya mai ko fandela kayango et ko permettre yo pota wana ya se et kauka rapide et puis et ko faire éviter yo ba mafina donc et pour latter en fait et ça na bande ko mususu bazo mitungisa mapona kolobake abota na déchirer ba pesa eka bakisa mundele amela mususu ya kotia bande kotia mais après sima mikolo pota et poli. Alors yo moko kanisa maman biso nzoto na biso bana base senga ka foi kangama tango déjà parce on est pasuka ki est poli sache le bien que ko kangama lisusu te déjà on va ko dégager na sous-vêtement na yo on va bimisa ba mai ya solo donc papa ko za la déranger et le long mobali mususu komona akoko za la clair na yo ayebisi yo vérité que non maman ça va pas mais quand on koluka ba minga ba traiter eloko mais sache le bien ba o bazolandanga ba o déjà ba bota na ba merci Nisha lobisa salela sel ça meka sel merci ma chérie. Merci beaucoup ma chérie. Merci. Zamba pambola yo pona komona ke tozolo baka o eza vérité to kokote ma liboso na bino te boza ebele presque 1000 et quelques personnes pour na kosala ba aventure. Donc voilà, celle de mère est très bien et vous permettre pota na yo kauka mbangu et vous permettre yo pe e bana ko benda so ba perte donc voilà témoignage vivant témoignage muke kaka ko bomona ke tolo ba mamba lokuta te to ko sate ngamo na botaki na zwaki déchirer na se ba tonga kinga 16 épingles ba tonga inga 16 épingles ndeto enda ko bota mwana leke tellement munene e pandinga na se batongi nga 16 ba mama to yebi to sukara na ba 4 5 6 mais nga na bote tellement mwana bourreau et na tonga maki 16 épingles et tonga nga tina se camarade na nga Jackie Masengu so raza awa yebi et na hôpital ba pesa ngelo rote mena bando kanga manae a traiter nga pota kwa za médecin et na bando soulever makolo na nga atianga yi sel liazo ba aya ba mungu na bando vanda na mungu na zu mai bassin na tie mai malili penza forzo mai o eza malili makaso zu mai wana otie même pour na déchirer te moi signe so boti ça très important mungu wana ere kota e ko serrer yo pesus na bana vanda ka bongo na tie bassin na tie mungu na vandi pendant 30 ou 1 heure du temps na telemi na ngapota na sala 5 jours et kauka. Voilà, boyoki déjà témoignage ya maman na biso Ariane. J'espère bien la bande ko bozo la biso boyoki déjà témoignage ya seul. Donc toleki wana problème mususu toza na mopona ba maman oyo ba uti ko bota to koki ko expliquer bango ko simba nzoto tolobi boye. Maman Ariane a boy ko expliquer problème ya Belle de carité te maman Belle de carité. Ouais. S'il te plaît. Toboyi ko expliquer li kamu ya Belle de carité te a on a réseaux sociaux. Maman oyo azalaka na discrétion. C'est pour cela que tu as numéro place wana. Toza wana mieux placé pour nous expliquer maman nous sota ko benga maman soko zozwa biso te. Nancy à comprendre. Te Nancy meta. To lobi boyo zui bassin moni ba bassin auto sola bana. Ozui bassin wana munene. Otie mai ya malili. Otie mai ya malili otoke ona pompe ya malili tiède ya malili pende to sola na Congo et ozui mungu wana ta quantité ya boye. Celle de mer oya mbuma to lambela na Afrique. Ozui mungu wana boaki ona mai wana feza vraiment salé. Boyebi ba africain toza ba congolais ba to ya Afrique toza. Toyebi ke na Congo to traiter apota pe na mungu wana pilipili toyebi. Voilà. Tolanda ka te poto wana poto tolanda bakamundele basala kana. Toyebi ke se mutazoki na Congo tozo ape mungu to tieye pota pe kauki. Voilà. E apota e kauka na mungu bona se na se peza apota. Na se moi c'est apota pourquoi bimisa solo. So vandi wana maman même sous-vêtement na yo otika loyo comme solo. Te na juste na répondre à Nancy, merci. Voilà, merci beaucoup maman Ariane. Et là monsieur ngana expliquer biso tozo landa mingi makama mindele awa na Europe. Na lingi expliquer biso ba maman et loko pesa très important. Et za na bande ko mususu ba benganga batuna question maman na be ngasoki na uti ko bota directement na yaka ko coucher na mobile na nga bande ko bozo landa nga eza mabe ya kosakana ti. Système wana ça vient chez les blancs. Et uti papa mindele ne bazawana ngana yebi tam to bota ka awa o mona so ba botisi yo ba sage femme bazo bongisa yo ba arranger papa tout au mona na soko ba so madame ozana obi maintenant tu peux aller avec ton mari biso toza ba africain biso to bongisa kanzoto na biso zo mona
ba maman na biso bazalaki akomi déjà mukolo mais azaka na mariage. Papa suis basi mi balemi sa to vivre na bango mais à garder toujours moi si ne ya liboso na ndaku ya libala. To yebite pourquoi yelo koni bane ko sala ke ba maman na so bazalaka toujours ndengwana. Ozomona maman sika vandi papa zokende mazozonga kaka wana. Maintenant lelo bana na biso bazobota lelo na Europe bande ko bele bazobota lelo na Europe lokola bakoli mingi na bamindele bakoli awa bazui culture ya bamindele malati. Maman yo zolandanga. Moi, si après accouchement, à côté ko sangana nzoto na papa après 45 jours. Bolandanga bien après 45 jours. Je suis mère de 6 enfants. 6 enfants, de 6 enfants. Donc, les kaka décembre, donc, ma fille est née à 20 ans. Bolandanga bien. J'ai expérience, Nazan expérience, il y a 20 ans de mariage. Nazan, il y a vérité, il y a réel, en fait. Éviter, il y a pour passer rapport après l'accouchement, 2 jours, 1 semaine, 2 semaines, ce n'est pas bien du tout. Nous autres, il y a moi, si vous pouvez zonga malamu, et c'est 45 jours. Et surtout, nous avons pas sabino, mibali pe ya malamu, il y a patience, le gros la mibali nabiso, ou ya vanda rane pas zeli na yena tranquillité, si ya zeli moi si na zongi normal, pour kara yende mutako sepe là. Donc, bana nabiso bazoko ta mindele, yo maman zolandanga. Soko zana mwana bala mundele. O eke obandaki ko landele te liboso landela ye cette fois-ci mana na biso bazo beba muta yebisi nga explication oyo eza parmi bana na biso ya ba jeune fille nanga bala mundele donc yebe na mtabetela nga lisolo ke non abeta ke mukutu na esengo na koseka akanza ke ndinga na encourager que non maman moi et mon mari dès que je quitte l'hôpital tout là la kanaya ensemble nabi mais non ce n'est pas possible parce que mutu ya moi ne uti ko bima wana me bien aimé bande konanga yo ye ozongi na ndaku ka na ba mai wana papa ye accoucher na yo après lobi ba ko moke ko tambuzo sango moi si wana mai voilà Blondie olobi mungwele ngola razemi tozoloba bien tolobi te botiango avant zemi tolobi moi si soki aboti franchement moi si soki aboti ndenge ni na ko entretenir nzoto tolobi te ke moi si azemi atiango tolobi bongote Maman Blandine aux yeux explication na yo wana nazo expliquer na biso bana na biso oyo nyonso azokola na Europe bana ebele baza soka uti kobota azongi mbala moka azongeli vie amoureuse na mobali na ye abandeli kosalela ba rapport sexuel eza bien te moi si azongela ka mobali na ye après 45 jours après 45 jours wana faut faire l'exercice on nyonso tozoyebisa biso ba maman il faut traiter nzoto na yo malamu alors au serrer corps na yo quand mon papa kozongela après 45 jours okomona okozala bien na papa akosepe là okomona misusu kutu batemoinaka nzamba za munene comment ça fait-il mutu ya mutu bimia wa mais ndapona kota nazokoka te c'est parce que au traiter na kinzoto na yo bien et ça malamu te yo mamo zolandanga ozana bana ba jeune fille ozana mwana ese abala surtout bana beti sete mingi na balo abala mindele faut qu'on landela ka bango mwana soka uti uti kobota il suffit ko zoyer ozongisa ye na ndaku na yo pozo no so na ye sala yango soko mona kozongisa ye te kenda ta na ndaku na ye olala kana ta chambre moko kaka po bombisa mwana na yo parce que mobali lelo akoki ko sepelo pese biloko alie asepeli nango mais lobita mako sepela nango te akosanza yango akokoma koluka oyo eza ya kokauka oyo eza ya malamu ndakende ko utiliser. J'espère bande kono surtout vos analyses bolandinga pour l'explication il y a moins soit uti kobota avant ko zongela vie ya couple na ena mobali il faut 45 jours. Alors ceux qui posent na papa mokaza na pressé tazana motema kokita oko vana na tati 2 mois ozongisi nzoto mama malamu après ozongeli masolo na yo donc sans problème ozala bien aussi manzoto no malamu. Histoire ya ber de carité est très très important. Ba maman papa bazokota na ligne. Moi je vois même mon mari azana ligne azolandanga papa bienvenue dedo ba mbote no esi kozali azolandanga yi. Donc abo vanda kata lo ba on a mona chérie nanga ba ber de carité asala na onde beauté. Faut bazaka bato mo bazwa surprise na part ba maman. Maman le ba lobi mona mbala komale na yoke buto ti. Na ebisio. Maman mo ka bengi biso aza d'accord tout à fait d'accord na biso. Alobi na biso bona maman Riane. Alobi maman Riane. Muta pekisa ke lo makambo wana te na réseau. Toza na za d'accord na ye. Na ye ko se présenter na bi maman ezanga albi oza na raison maman. Nda lobi boyi.
ba papa soki bazana ligne bazolanda so ba yoki secret wana et comme on konso so yoko mo beta tono na mon mikolo ndo tiebert de carité te kene na ko tiambe ozo comprendre bango fo bazala ka ndengwa na ba yebite loko nini zoleka ozana bana 6 lokola bana 6 te mama lisolo ya ber de carité osoko bengi na privé explication to opesa yo soko saleli yango papa ta bimina yo ata sini to trace mon côté komona na ke obota bana 5 6 4 3 donc ata trace moko kozalate parce que tozana babilo connexion moko eza naturel na limina bete na mo société kaka ber de carité oyo yo mama uchi kobota elenga komesa mona libele kolanda te tango zosi sa zwa ber de carité pakola ka yango pakola ka yango na basena yo ozozongisa ngo likolo ozozongisa likolo e ko permettre tala ngai mama na bende nazali bana 6 mais nazaka même na tolo nanga ezaka na force ezaka makasi na limina beta société na likambo moko boye maya moto s'il vous plaît ba mama biso tozawa tosokola maya moto eza mabe makasi ya kotaka kosokola maya moto na tolo omoni nde toyambaka mai na douche eza mabe makasi ya kotaka maya moto kitelaka yo na bassin na yo kanisa kaka soko zuber de carité eza graisse ovandisa ngo likola maya moto ekosala nini ekofondre mama asukolaka maya moto abetaka ngo na mokongo maya moto pete faut kosokolaka eau tiède faut kosokolaka eau tiède ebengani kaka malili ya pompe kosokola eau tiède félicitations na ba mama ya bangala bandeko nanga na kolo bandinga na ngala tenga na mtabandu bangala nyoso bazolanda ngana zana bayaya nanga moko misato mwe ici en Europe baza bangala basukolaka maya malili yango mona ka poso ya nzoto la bango ezaka toujours ferme pour ça nzoto na yoko koya te et au sala ba carré te même si otaka huilité au rosala bien vergeture au rosala nangote maya moto bayamba ngo na tolo te parce que elembisaka mabele soko pa libère de carité na bassin na yo tozana eloko mosusu eza très efficace eza aloe vera aloe vera pe batiaka ngo na bassin ba mama bolandanga bien ata bino bao déjà bobota bomelisa déjà zwa aloe vera sombi ya tige wana au mixer yango bien na mixage et bien bon tige mon papa dindisi ozo gel car merci maman Marianne gel ozu pena aloe vera na longo ni poso wana za poison voilà au longo go fungola ngo kutu ozu kaka misunyo eza na kati wana okotisa ngo bien na kati ya mixer au mixer yango très bien comme pena zel garda ngota na bol mo soko tika ngo en dehors ya frigo et pour la kai comme solo sola kopola faut garder kango na frigo ezalaka toujours na malili pour comme sola kopola te aloe vera na yo wana soki na no sali ben na yo te ozui yango pakola yango na tolo awa faut ko pakola yango opakoli awa e kombisaka nzoto makasi soki totali bien kaka aloe vera wana esilisaka cicatrice ya pota yango na tolobi bobenga pona koyeba efficacité tozana toko expliquer bino importance utilisation ya aloe vera na beurre de karité déjà na lobby ko mixer wana ko pakola na bassin na yo esimbaka nzoto mama yoka mama na bena poko na lelo mai ya moto na bassin te okoko isa bassin na yo soko zo sukola yambaka mai na mukongo et puis zalaka na habitude ya ko sukolaka mai loko malili eza tozana hiver kosokola mai malili peut-être makasa okokate tiaka ka tiède et bengani ka malili wana sokola yango normal ngakutu mama rien so na sokola mai moto egrataka nga et grataka soko aussi so mona be comme piquer yo mai malili c'est très important dans nzoto ya mwana mwasi donc oya zana mutuna ya kotuna téléphone na biso eza polele bobenga to ko expliquer ce qui peut explication sur to pesi ya wana ligne te tozelisi yo tozana groupe moko tozo fongola na mama Ariane numéro auto tie wana tozo sala ngo groupe ya WhatsApp ba conseil na biso makamunyo surtout oyo to bombi to bana ko expliquer yango place wana donc j'espère to bosani lo mo mama aïe voilà tozana sur assistant to gena kefipa tozana aïe tala biso richesse na Congo tala biso ndenge tozana richesse na Afrique ozana biloko lambela kotaka na nzungu lelaka oyebi utilité na ngote batu bozobenga mama Annabelle bozela numéro neza mama Annabelle bozela 6 explication et bobengi comme ça vous comprendre bien na komi na ai tikalika eloko moko tozokende rapide ai kaka oyo bosomona eza kisi munene ya pota libumu ai oyo tokena monano
kisi munene ya pota libungu mwasi soko uti ko bota lisusu ozolela mukongo malodo kaka ai oyo ndenge zabo o mixer yango très bien o tie na mai même ata ya pamba mama même ata ya pamba o tie na tangawizi serara tangawizi donc okoki kosangisa yango na Jean bato oyo pa ba nsusu bazolanda ko comprendre tangawizi eza nini okosangisa yango na Jean o mixer yango o tie yango bien na mai na yo o passer yango ozwi pompe na yo o pirige mama bazei wana nyonso mutesala pasi na mukongo e ko benda même ata ba papa okoko sali longa ta papa eza très efficace okoko sali longa ta papa ozwi kaka ayo na Jean-Jean mo mixer o pesi papa pirige donc mukongo malodo wana nyonso tout e possible papa ko banda kolelango lisusu te donc kaka ai oyo okoki kozwa mbuma moko ozwi mbuma moko na la kisabiso tokoki kozwa mbuma ya ai boye pona komona ndenge tetaka susu kwa na biso bana basi ozwi ai boye ocheche chango manzaka ocheche chango manzaka boye osokisi zokisi yango po ebimisa na nsolo wana na mai wana ezalaka na kati oza na tonga na ndako na yo okotisi singa otie singa na kati ai ebimi singa wana ekiti ozwi ka mbuma oyo okotisi yango liboso na biso na seti singa sikoyo etikali libanda fozala sur na yo ke singa wana ndenge okotisa yango fozala soko bendi ai yango pe fo ebima parce que singa wana mute ko permettre yo tango aussi so bendi ai au mona ai ebimi tika yango pendant 1 heure ou 2 heures okomone ko benda ba perte blanche nyonso et ko benda vraiment nyonso ekobimisa mama soki o dégagaka na sous-vêtement na yo otika la so yo ka solo wana te donc toza na richesse ebele na mboka na biso to longwe na espace ya ai to komi maintenant na kirkima mama ebele baye bakate munoko na bango dégagaka moni mutu po andima ke munoko na ebima solo eza passe mutu po andima penda munoko na ebima solo eza passe kirkima oyo ko lambela no kirkima oyo kaka ekoko ko traiter biloko ebele na nzoto na yo oko bongisa teinture na yo na kirkima okoki ko bongisa minu na yo na kirkima yana mama na bela seka bomoni minu na mama na belle eza kirkima eza pembe donc chaque matin mama soko lamuki zoka brosse na yo otie dentifrice au tout bien au tout yango bo na kirkima na yo brosser les dents mama eko memana ba wi wana nyaso te vana kana minu na yo eko longwa kirkima ka oyo kaka kirkima oyo okoki ko mélanger ko kaka na miel wala sima na sito na wa sima tobombi mususu wana tozongela ngo mbala sima voilà donc tosuki na lelo na kirkima ko brosser nango et ko sunga yo minu na eza la propre et puis munoko na yo ete gajaka solo ya kitoko mama ndeko nanga olandinga ito zalaki wana lelo pona ba mama oyo ba uti ko bota to expliquer bango comment ba koki ko sala comment ba ko batela nzoto na bango lokola mama na belle mère de 6 enfants nga nazala ngalo ba ya nita bwaki bas abwaki donc voilà mère de 6 enfants je suis là toujours donc avec mon mari hein. Oui, papa na bango kaka yede toza na donc voilà maman la belle s'il te plaît maman Rihanna sa relève bomoni me minu nanga naza mutanzela minu nana mutanzela minu naza na problème ya carie dentaire na kofongola munoka botala même na bakati na ba noir te na brosaka na curcuma na dentifrice tola sabino boye poto lingi ba mama toza propre toujours belle propriété ezaka na nzoto te ne lamba to lati même munoko même matoi même mutu na biso ko sokola esenga biso toza propre to ebike ba papa mingi ba ya basi pona solo pe ya munoko posola munoko mutu muso akoki olala bwala muki na tongo munoko solo lo kwa konda na sa wesi lo kwa mta alala ki na toilette omoni avant là la kaka ozu curcuma mukie kaka même ba papa curcuma za pona mukie so même bana mikie nga ya mona tiela ngo bébé olive na brosse na tie dentifrice bébé olive a brosser oui oyambi allô
Allô? Bonsoir, maman. Oui, c'est bien moi, maman. C'est bien moi. Et Zangaï, maman, Annabelle, maman. Ah, maman Titina. Ah, salut, maman. Ça va, vous allez bien, hein? Amen, maman, soyez bénie. Amen. C'est ça. Faut mettre volume pour bon ba yoka maman. Volume ezala na seka. Oh là là. Oui, maman. Maman Titina. Oui, maman. D'accord, maman Titina. Ozana numéro nangai maman yo kutu na yebi yo déjà grande sœur nous tout vendre aller en France na yebi yo déjà maman garder numéro nanga dès qu'on finit c'est à partir à 23h benga biso tozola la tena maman rien be explication tozo pesa ngo butu titongo donc benganga après quelques émissions comme ça na opesa explication maman. Soyez bénis, maman. Salut tous les enfants. Oui, merci, maman Titina. J'espère que tu comprends pour la curcuma. Et maman Annabelle a fait un exemple. Moroté au tobando sur la lobby. Maman Annabelle. C'est très important. Ma comme tobando sur la lobby pour na maya moto na sexe à moi si. L'exemple a fait ça qui a niama. Na évité sur la groupe. Voilà. Et là, maman Nzamba Pambola yo. Merci. Pour Monique et Théma, tu as expliqué ma gambe ma kamusu tozo bossa na kolobango. Na bani ko expliquer na bande li susu ko so maya moto. Moi na moi si a sokola maya moto na sexité pourquoi? Na pesi biso exemple il y a viande. Total la soko outi na boucherie ko somba viande ezalaka couleur nini. Viande ezalaka couleur ya rouge. Soko ramena ngona ndako eke oza pressé za trop glacé pour lamba yango. Zoka ka viande wana tsa yango na kata maya moto. Tsa yango na kata maya moto pour être déglacé rapide. Au comment la couleur il y a viande wana ndenge ko changer et que ça va sous rouge et ko koma marron donc directement au comment la viande ko comment ndé da ba lambi yango et lembi pe donc pareil nanzo na biso ba maman tango zoka mai ya moto o sokola kana yango nzoto na biso basi sache-le bien que nzoto na yo et koma ka bongo ndenge mako na viande wana et panza na gambala moko et lemba gambala moko et puis changer ka couleur. Et ça casse une couleur on a rose on a bien té comme la couleur moko ya marron ya bien milité et puis surtout s'habitue déjà na mai ya ndenge wana et ko bebi sa yo nzoto à la longue et ko bana ko dégager to yambi appelle moko. Allô bonsoir. Oui. Il y a quand le quoi to katiso là n'est pas répondre. Loba maman. Oui, j'espère que vous comprenez ma revenance de te la maman Annabelle. Moi si à ce la rama il y a jamais la sexe. Curcuma on a exotique tout il y a africain. Place ignace et ça épice et bah vraiment arrangé il y a épice. Et ça même na kata na chasser. Et ça très important. Bah te belé ba tout na aria malgré ma boko nous ya obeba mais aux na terre bien même na tolo et na ko expliquer bino comment na c'est la curcuma pour na ko pakola masque na nzoto. Ba tu nyoso ya césarienne. Oh ba yebi ke ba bota na césarienne. Voilà. Curcuma oyo. Elimou sa cicatrice, ba maman césarienne. Comme ça, vous gardez les ba maman césarienne, curcuma ndenge ka ezaboyi. Curcuma elimou sa césarienne, surtout bato baboti sika. Bato baboti sika, oboti na césarienne sika poteza na nou fraîche. Oyo eza masque munene ngana lata rango na maboko so bomoni ndenge koma clair même na misapi naza susu na bakentos te curcuma à part une jolie nana na opakola na maboko mais na c'est la curcuma masque oyo na c'est la yango pona maboko et na expliquer bino comment
il faut utiliser masque pour na maboko ba genou ba coude même na se ya mapeka awa curcuma etelisaka ngo donc soki tozosunga bino boye po eza kaka tolingi biso bafemme mariée bamama tozala propre tozala bien et même si oza marié te oza jeune fille ozala toujours kitoko et ozala maboko ya bien ere ozoloba amoninga maboko nange bando déranger nga makasi nde ezikaka wana et bafane ebele bayebi bando komelanga ari ya bongisa maboko Ariane maboko mabe so bo remarquer ba noir wana ezalaki nga botala ekomi okende etikalika oyo kozika oyo ezosila nango pe kala mingi te po eza sous poso te bomoni ekomi nango déjà poso nanga moko pepele ndenge ezalaki lokola eboti couche eza suffisant maman depuis Afrique du Sud curcuma oui maman na laksa bino na sala vidéo ndeni na mélange yango maman avec qui moi va mukisi s'il te plaît ndeni to sala mélange ya curcuma ya on en olo balobi surtout biso batu to linga choko ebebisa biso po mais to lingi pe ka choko to ana choite ba pelle leki oh là là to lingi pe ka choko po to za choite mais faut que ça la gommage il faut que pakola ba masque na laksa bino masque ya curcuma ndeni okolongola ba kentos oyo na masque oyo biloko mususu na sel yango direct kala mingi te na laksa bino moi si faut za la propre maboko kitoko obimina viende ka ezalaka na restaurant et maboko no pesa présentable au manger yango bien ou tie huile bien ndeti nga na linga kotia mingi huile coco so na obima na tia huile de coco pona ngela même si kotali bipende na nga bomona bipende na nga ngela ka makasi bipende na nga ngela ka pona linga pakola huile pona nzoto na toujours belle na sara masque curcuma pona nzoto donc nde maman la belle a expliqué nde to sololi numéro eza na likolo wana na titre ma chérie bima penda na live okuta numéro Sarah. Merci beaucoup maman. Sarah bima okuta numéro soko bimi na live okuta numéro ozomona na obeta pena sete mingi surtout pona ai ba mama ba mama mingi to botaka toza na problème ba perte blanche wana ba mama to yebani to boya te mama soki aboti mwana na nsima nango tobimisa bamai moko ya jaune tobimisa baperte blanche moko ya pembe boye ezala solo ya bien te bamama bo hésite te kotia ai nakoolakisa bino eloko ya mabe te ai bato baliaka yango mama na bele wapi ai oyo ozali nango mama na bele ai ai même nga nazala na problème ya pongi nalia ai soki naza na posa nalala ndeti boso na kati direct naolia ai mpo nalala bien oyo deja osala omoi nde eza boye nazwaka ngo na lie jumele na nga aza en ligne jare ya chou jumele na nga alia ai na matungulu yango bomoni agarda toujours taille parce que ye aza mannequin azalaki mannequin azolinga toujours aza mokie genre ya susi nazalaka mokie ayaka monene te chaque jour oyo basolana na genre ya balande na privé genre ya lia ai vous savez rappeler déjà moi sur YouTube ma chaîne YouTube omoni genre ya liaka ai bobenga yeba oyo basolaka ne baza a na direct genre ya lia ai na matungulu na concombre mpo na régime azwa ai azwi concombre katikati ai matungulu akatikati na nini na concombre genre ya lia yango nga siko naliaka yango juste mpo na pongi e na cerce nde mama na bele alobi otie tiango manzaka boye totiaka na kati ya cerce otie singa pour ne pas ekende mosika ovandi nango pendant 1 heure à 2 heures ou bien journée mobimba ma chérie so bendi omona okobimisa eloko moko ya monene ya salité bimi et après okoma to tie mosapo obanoza toujours sec obano bimasu ba perte blanche te ka ai oyo eza antibiotique nene ba oyo bakoti doute babetaka na YouTube eloko nyonso tooloba so omoni ke ondimi te betango na YouTube omona baekolo mosusu nde basalela yango bokuta bavideo ya bafille oyo baivoirien nde babetaka tolo na ai nde babetaka siete ke mwasi fo tia ai mwasi bomona baivoirien boke na YouTube bokutango curcuma boke na YouTube bokutango
beaucoup ta ba mélange oyo beaucoup ta ponga pe maman na belle air yebisa kinga na banga ki mukie na kenda ko lukango parce que coachinga depuis na boti azali toujours wana ko alinga itena beba quoi alinga itena beba abanda ko isanga bamama ya moto sokola aria sala boy zonsa boy na sali kaka ndenge maman na belle na sexe bino mukie na tango direct à lobby na MC na bina tellement canon ngamo lobby na milula ya makasi et papa bandoko kokenu sala tatele meka ah batu nyos bazena direct lobby ba monaki ate meka wana otala ngande na loba na direct na tunye bisou andini na yi ayi na pisi bisou akeo azongi 6h ayo kutanga na mama na belle to vandi awa directement lobby aya shumi bali ba bengi yo imaginez. Donc, vous imaginez que ndenge abimaki wana abimé nanga déjà na mutema na ye nzambe ayashwa bendi boye nzambe mibali bako benga mwana mwasi ayaki mama na belle témoin nanga na kokota mbala moko azo poser question mibali ba bengi yo de omo la katambola ki nango pourquoi yebi ke mwasi nanga mikolo yo bote kuta olobela te tai kuta kwa ki na ndenga mabe et na seku na kutu komekate bapele l'équipe olimbisa na seku na ko yate po ariachu sa kanya on a ndenge mo désordre donc c'est toyé na bino na solution o ba maman bon mon ngo mabete po na mo na ba commentaire mususu e ai na aip na mungwa biloko to la sabino eza ba biloko na biso moko eza ba biloko na biso mo ba africain eza kisi ya mundele te maman oyo opesa confiance amekango opesa biso raison na kokaye pe obomba ngo pona ngamoko ai je m'appelle leki mon dieu na kokaye obomba ngo pona ngamoko parce que basi mingi tozo bota na poto tozo beba tozo yeto yebi basi a poto mingi ba commentaire ki wapi poser belé bo vandi kimia basi a poto mingi to beba nzoto tozo beba to bota nzoto efongwa mama si so afongwa makoma nzoto polele mama nga banda oyebisa ngai ndengo zo soin ya elongi na yo so vandi wana Marianne mama nanga abi mwasi asala ndeni zwa miroir lelo to komi na ba téléphone zwa miroir fongola makolo no boye zwa miroir tia tala mwasi atala ka pe na sexe ndengo tala ka elongi tala ka na sexe okokutana na maladi mo emsubi ba makwanza mama palata emsubi ba mapalata epi palata Elisi ba mapalata ebimio muso za ba mbuma mo isara biso soki o raser ne loko mabeto yebi peut-être ebimaki yo mais yo mo ozoyeba te ke na sexe na yo obimaki biloko yango mwasi soko vandi ba ndeko na ngai ba mama na lingi bino mingi zwa miroir tia boye tala ndeto tala ka elongi ngamta isanga eloko na mama na nga tala ka omona nini muso ba lèvre si elembi na maya moto elembisa ba lèvre peut-être ba lèvre si elembi ba lèvre oya biso basi peut-être si elembi et yo zo tia maya moto yebika ki oza bien alors kuna si elembaki eza sou bien te mais so ti miroir te omona te les to na ba téléphone tia ya eza ya yo moko na habite ko tindela moto tia tala luka place erreur ezali bongisa maintenant pona ba mama o baza katikati makolo mwindu moi na tombola ezate botala pona za pe femme mariée quand même faut na respect même ya mbali nanga même basemeki nanga non aider bino ya mbongo te ya ofele ya mbongo te ba mama o baza na katikati ya makolo awo mona mwasi atela pembe mais awa ayinda koleka même na gorille ba mama wana na ko aider bino na osala vidéo moko vidéo mon sala naza na vergeture moko amuki awa na vergeture awa bo mona te pona atira ba noir na sala vidéo na tombola lipeka nanga bo mona lipeka nanga eza pembe te mais eza propre lipeka nanga moso na tomboli lipeka nanga na lula yango ya na linga vergeture te lipeka nanga so na tomboli bo eza soin
nakovanda nanga na bato na tie maboko na mutu soki omoni bato balobaka ke moto atombolaka mapeka boye te place ya bato eza signe politesse bakimaka solo na sali te parce que nga so ovai nanga naza fi ya parfum te baoyo bavai nanga bayebi nazala fi ya parfum te nakokaka parfum te nanga na bakado ya baparfum bapesanga awa nakobeta ata ba6 mois na tia ya parfum te nakoka yango te mais mpo yokanga solo ya nzoto nayebi te fosala ndeni mpo yokanga solo ya nzoto nazalaka na solo te mpo curcuma oyo ka curcuma natia yango na sa mapeka beurre de karité boye moni beurre de karité ozwi oui non oyebisa bango moni beurre de karité ozwi beurre de karité boye soki otie déjà curcuma otie curcuma na sa mapeka pendant 20 minutes ekauki osokoli yango ozwi beurre de karité otie nali napesa bino exemple mokie batachoko bokoma batachoko bayebi place po ekomi obeba ndenge nde nakomi ozika boye nakomi obeba po boye soki kana meki otia eloko ya makasi awa etumbanga soki kana meki kotia produit ya makasi na kozika bien yango balobaka soki moto achoko obandi kobeba place wana kotia so eloko ya makasi te soki opakola mafuta makasi na nzoto ndeti so obebi awa na awa komeka kotia eloko ya makasi te ndenge mona sa mapeka na yo soki sa mapeka na yo eza mwindu sa mapeka no eza mwindu soki sa mapeka no eza mwindu komeka kotia nini te kotia yango produit te pardon bamama pardon nasengi bino so yo motombola mapeka no yo mona ndako tia miroir munene tala sa mapeka no so munyango ka eza mwindu place wana kotia yango blo ya makasi te somba beurre de karité somba huile de coco lekisaka wana salaka masque ya curcuma okomona ozana sa mapeka moko ate ekoma pembe lokwa mundele te mais so otomboli moto oza déranger te moto oza déranger te namona bato baotuna mama na belle apakolaka mafuta nini mama na belle asali une semaine mpa nanga apakolaka eloko te nde bomoni ye boye aza mpa nanga awa une semaine apakolaka eloko te nalakisa ye curcuma masque wana nalobi yango nalakisa mama na belle nde bomoni ye be obenzi omoni ya yelinga na serse nga akangi na ten mpo nga nasakanaka te kotwa ten nalinga mona mutu na defo atente ya yelinga kangi nga serse ar ya kanga serse nga na zwi na ten nayebisi yaya oza na ten kitoko komeka kobebisa yango te natindela ye bamaske somba boye salaka maske wana 3 fois par semaine gommage ka oyo tooteka mpo na vergeture mama Annabelle gomaka nzoto no na gommage oyo 3 fois par semaine nde bomoni tene apakolaka eloko te nde aza wana eloko te asimbaka huile de coco na maboko na makolo nalobai mpona bamama oyo bazala katikati ya makolo mwindu na foto moko na ote kotia dernièrement na historie nanga ya messenger je crois bato bakomelanga aria chou yo mama bana misabu nzoto kitoko boye mutakanga foto wana papa nalataka ka nini pyjama nanga ya kolala ezalaka moke awa omoni oyo nyonso ezalaki libanda oyo nyonso ezalaki libanda natuni papa na poste alobi poste naza nzoto moni na kati awa naza pembe koleka elongi nanga moni te bomona mwana elongi awa na makolo eza plus que awa bato ebele so bavandi nanga na ndako batuna yaya osala ndeni mpo katikati ya makolo na yo ozala toujours na te so bomoni me mupende nanga bomona zana tombola bomoni mupende nanga moni na muta mupende munene ngaza mutu so na bambi yo mupende okokwe naza mutu mupende munene tase bomoni makambo sérieux bo commentation te c'est pas gentil muta mupende munene me mupende nanga eza soin secret nango yango yo huile de coco bamama oyo baoya na privé na numéro mama Annabelle na olakisa bino na obombela bino lote vraiment nalingi bamama tovanda na bamariage na biso torumela tosimba bapapa
papa zalata na place moko te ke oyo akoboude kati ya motema na ye ke non ya chupe mnduta kuna tolingi te aye pe so na tomboli makolo kuna eyinda na kati tolingi te osoka tomboli lipeka kuna epola tolingi te nyonso numéro wana totia mama Annabelle et na osala video mobimba ndenge nazosala curcuma neni nalataka ngo masque mobimba banda na mutu nalata ngo kobanda awa tina lokolo nanga pendant 20 minutes nazala toujours debout nasala ngo 3 fois par semaine tellement bébé ça douche bozala ba maman toza prudente hein parce que bébé ça douche makasi nalati ngo pe vie ndenge ngana nalati ke masque na elongi na maboko yango mona mobali nanga za maboko très doux maboko neza na problème te ngana otozo problème maboko boyebi bo mona changement na rotira bino ata photo nanga avant pour na kange ba photo nyonso nde maboko eyinda kinga lokwa makako na rotira bino ba photo bo mona eza ke po ani maboko bande déjà obeba alenga na takango na bloka makasi ala tumbi yango omoni soki omoni okomi kobeba maboko obande obeba katikati ya makolo komeka kotiango eloko ya makasi te na olakisa bino nini fo kopalola na katikati ya makolo okorape yango omona ekweyisa ba peau morte ekweyisa ba peau morte omona kati awa eza salite bandeko nanga bondima te jour mutu moko omekaka eloko nga na olakisa bino mpona katikati ya makolo boza choke eza na salite moko awa surtout awa o gratter bien au moins la salité kokweya ozui masque à curcuma o latisi yango 20 minutes o latisi masque o vandi nango 20 minutes o sokoli so o sala ngo mingi to sali ka 3 fois na sepela na bino poso ego moni bongo benga elo na sepela na bino yango na sebo moni bongo benga ariashu merci vraiment opesa nga su makasi na lakisi eloko bobengi ngamoni mama Annabelle batu baolula te na mama Annabelle baokoma ariashue mama Annabelle azopakola nini mama Annabelle azopakola mafuta nini ayebisi bino apakolaka eloko te ndenge aza wana secret na ye eza beurre de karité même Frida mwana nanga aza na États-Unis atunenga mama mwindu nanga ebeba na sandeni na zongisi donc on ene loba so lelo nga bazongisi nga mwindu so lelo na zongi mwindu batu ba no sepela mwindu nanga batu ba commenter ba photo genre yake azo traiter ba photo genre ya traiter a photo te bomoni ten genre ya zana na zuye na simbi na zo bongisa mwindu na ye kana curcuma ka oyo bomona na pesa bino ta 2 semaines bomona eloko ekoza susu te oyo na pe bino ka 2 semaines apamba eloko bokomona ngo lisusu te 2 semaines donc maboko yango ezonga pena nde nazala na Afrique ke na tie manzaka milai boye propre bien vraiment ba mama nalakisi bino beurre de karité nalakisi bino huile de coco eza trop bien mpona katikati ya makolo eza trop bien mpona mama osokoli na butu kopakola na mafuta makasi te opakoli noka mafuta opakoli oyo omona papa ere osimbo tosololi na ya mona midi ayebisi ari yanga se mobali nanga azosimbanga aleka lokwa aleki na libende wa eza mabe azoloba tozoseka mais eza mabe mobali akoleka te ke non mama mabe alakisa loboko nango o loboko ya mwasi ou bien nzoto ya mwasi mobali aleka wa eza mabe mwasi mobali akarisaki boye bomona 12 omoni ere mobali okarise boye azoka maboko no wili wana ezokanga ye omona pe kuna bezo ezosenga omoni ezosenga omona papa ke musala zo yana décision ndenge nazokende kuna naketumba mbeka na ndenge mabe mais soki otikika mpono eza trop sec eza mabe yango na conseiller même batachoko tochokola mpenza na ndenge moke te mais tobosana tokotiaka beurre de karité te na kati toza conseil musu topesa ba mama oyo bauti okota ndeni bakoperdre ba poids perdre poids naturellement sans amela tisane moko sans asala eloko sans eloko mais maman perdre ba graisse tout aux oranazemi ngamo na saleli yango malgré non sala régime
naza mama wale na travailler kati na ngai na olakisa bino ba mama wale nyonso ba benga nga na yebisa bango abe ya mwana omela na mwana beba 1 mois comme ko sala régime te comme ko sala régime te sala boy misusu déjà bazomona abe je na perdre 1 kilo déjà na perdre 2 kilos na perdre 3 kilos vraiment na olakisa bino po nga penza pambola kinga na kutena ba mama na nakutana na ba mama ebele ba edangai pona garder nzoto mama bana misato so na bimi na nzela nani omena makana numéro na konzima na mama ba misato ka nena dès que je finis ngako zo ko bana yo mama mtonzi matina mama ba misato pona zoki encadrement coaching ya ba bota vanga donc ngai pe na ko aider bino poto za toujours propre propre lobby ata mobali aboyi yo mama tikai akende ozwa mobali mususu sans problème soki nzoto mama na tumbola mobali na nganga be moni so boyi nga tala ngande na opesa tika nkana balabala ba aya na boyi yo kamena ngande na ndakute na ebisa ga moni so boyi nga okangela ngana ndakute tika nga libanda pona zwa shiri mbango donc ba mama to bongisa nzoto et to tiki bino na ebite seki mama na bela zelo muswa loba pona nga na suka. En tout cas, soyez bénis très abondamment. Je sais bien que ma beauté est belée pambolami. Ba maman est belée, ba pambolami na popa na lelo. Toujours recevoir ba appel, bande kono so bazolanda biso. Après awa boko benga pona ko explication. Ya mama kambo eza o etali intimité na biso ba maman, to ko dévoiler secret na surtout awate na coulisse to ko expliquer yo. Donc par là na lina profiter ko yebisa biso. Quand ndenge bande ko bazana son les bande ba yo ko explication, je suis chantre de l'Éternel, ma chaîne YouTube. Si vous tapez seulement Annabelle Dedo, vous avez une chaîne YouTube, vous s'abonnez parce que tout se préparer na maman Riachou, ba émission oyo surtout vous mona oyo et ba na kota na Annabelle Dedo TV. Donc vous s'abonnez lelo, vous avez déjà ba maman vous aider pas na basi franchement, ba na biso bo pekisa bana maya moto ngamoko naza mama ya bana basi donc na telemelaka bango lokola soda okosukola maya moto te parce que maya moto ezo pasola banduta ezo lembisa nzoto ezo bebisa nzoto eza malamu mingi te biso basungaki biso neti nga na lobi maman na belle orpheline de mère depuis âge à 9 ans mais nakoli na ba conseil ya ba maman ya quartier na ba yaya ya quartier c'est pour cela na lingaka ba maman mingi na lingaka ba yaya mingi soki mutu aza yaya ya muninga do na komisaka directement yaya nanga soki muninga za mutu mususu aza mama ya muninga na komisaka mama nanga parce que na yebi na nzela na ye na kokipe kozwa lipamboli pourquoi pas lelo 20 ans de mariage expérience na zui conseil na ba parents nanga biologique te mais na zui conseil mutu aliboso première personne mobile nangai oya sunganga penda mingi na vie papa Dedo bienvenue na France ba bisou belé mon ange et puis ba maman oyo tokola ki na bana na bango na ba quartier ba contribuer pe na vie nanga donc yango lelo naza oyo nazali nzamba pambola ba maman nya surtout balandinga na popa na lelo citron na beteli yango c'était maman ne manquez pas ko acheter citron na ndaku na yo yaya zanga ta leme ko zanga citron te tozo mona lelo do makamba koloba eza ebele bola na so toujours na mama Riane yango na lobi na Annabelle Dedo TV to kokoti sa ba conseil nyoso bokokuta yango kuna eza kaka ba adoration te bokokuta kaka ba louange forte te eza kuna mais bokokuta ba makambo nyoso eza la auto sololi lelo bokokuta yango kuna donc insister eza la jeune fille na yo na kokoloba explication mama Riane na uti ko pesa ya citron le même citron wana okokipe kotia bicarbonate au kati citron tie bicarbonate likolo au fonte yango na mapeka na yo soko moni ke mapeka na yo ekulaka mai soki mapeka etangaka mai yo ebimisaka solo okokipe ko kase mai wana okokipe ko kase odeur wana na citron na bicarbonate otie likolo oniki et puis mwana mwasi aminuka kana nzoto yo fo minukuta ka nzoto mama nga mama na bena zaka sona kwanzi mutu na tebo so okwanzi lipeko chebo okwanzi kuno chebo do deko zo ka solo directement so kende kolongola do fo longola solo wana
okoki ko étouffer papa na mbetu te ala la kanona sur la plante ala la non sur la lipeka bakisi sur la makolo oboma moninga yango lelo photo sili sana hémorragie oyo na mikolo ezoya tozana mama Marianne awa tozo préparer be émission ya bien tozo sala pona ba couple hémorragie au frère sile ya ba papa atiki yo na Europe ke bala na Congo atiki yo na Europe ke bala na Congo kobo sana te to kolobela minoko ba gilette tokolobela munoko oyo tokolobela comportement ngai mama bizaleli tokolobela bizalela mwasi tokolobela makambo nyonso te tali intimité na so na kasa bandako. C'est bien bon, je suis une servante de Dieu, mais toza quand même na ba vie na biso réel oyo to vivaka. À part que ça moi na zame toza batu, photo sungana na motema moko. Oyo yo yebi la kisa moninga. Lelo so totali na mboka na biso totali pe bato ebele, soka yebi espérance moko boye, poazwa ayebi sa moto yemsa ko olela momo quelque chose. Azo iso pesa nga boye ponga mona ke kosombelo loko wana mais ayebi bien ke ndeko nanga oso na yebise ber de karité akoki mambangu na magasin moko akoke kosomba soki na yebisi ndeko nanga huile de coco akoke kosomba mais azo iso kaka eloko moko boye et bon c'est nga na maboko pesa ka mbongo nga mona osombelo combien 50 € ake kwa somba ngo 5 € ayele yo moko motala mais oh huile de coco. Alors on n'est pas là pour blaguer pour na ko se manquer na mutu moko quoi que ce soit. Kobanga na opete katana bengi maman na belle soka yokinga osekanga non. Je ne suis pas là. Je suis là seulement pour aider mutu moko yaza dans les besoins. Toza wana te pona kotika na ba statut ya batu na bilongi na biso pona ke kobeta masolo koseka nani oyo yaza na défaut azabo oyo abimaka solo oyo yaza na boye oyo yaza toza on n'est pas là pour ça. On est là pour aider. Tozo aider ba jeune biso toza ba jeune malgré tout toza ba maman nga na lobaka na mama Marianne mama ya mwana muke azalaka te mama ya mwana muke azalaka te même chose na 17 ans oza na mwana oza maman preuve année que moi ma fille est née je l'ai eu à 17 ans donc na mizwaka déjà décision dans vie je suis une mère donc na mutu moka za na besoin éducation ko ute pa nanga donc fona za déjà prête na mi bongama na âge à 17 ans mais ko mona mama lelo za na mwana 17 ans na ndaku oza na mwana 18 ans caprice ya osakana te sokola basani alingi te sokola tanzoto no solo elongwa alingi te yobeka nzambe nazobanga bengela ngala police mama yonde mutokolela lobi tango mwana wana kobala bako tourner et pas na yo koloba ke mama na yemoko elle est sale comme sa fille to sunga bana na biso tokokota na intimité tina ba chambre tokokota tina bambetu tokokota on est là pour ça. Ne manquez pas de s'abonner sur ma chaîne Annabelle Dedo. Annabelle Dedo, vous s'abonnez na Ariachou TV. Parce que tu vas na Facebook, na page Ariachou TV, vous s'abonnez. Tu vas na page Annabelle Dedo, vous s'abonnez. Vous commencez que vous avez makamon surtout tous sur le bana koleka wana. Ba live va dans le na page Maman Ariachou TV et va dans le canal Annabelle Dedo TV. Na chaîne YouTube Ariachou TV. Na chaîne YouTube Annabelle TV. Soko yoki bien te okoko zo émission na biso oyo to sali en rediffusion pour yoka explication na biso nyonso to wana très bien nzamba kozanga te ko pambola bino nzamba pambola bino oyo tozaki nango ya mwana le reste to garder vraiment tozo kongama pona koloba lisusu ya kitoko ya malamu to lambela bino nano nzamba kotia biso na mitema. Vraiment que le Seigneur vous bénisse. Soyez bénis tous abondamment. Tozo zela bapel na bino. Ba o pe to lobi to ko rappeler to ko bosa na te tozo rappeler bino pona ko pesa mutu na mutu explication en coulisses. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup maman Marianne. Merci Nzamba pambola bino. Bon moi ni biso mo to lobeli beurre de karité, maman Isabelle pardon, huile de coco. To lobeli beurre de karité pona kotia la mafuta pona teint. To lobeli huile de coco pona kotia na se ya mapeka na katikati ya makolo po ezala toujours pembe. To lobeli curcuma pona oui curcuma minu mapeka et même na katikati awa masque ya curcuma. To lobeli citron maman na belle citron. To lobeli citron eza pona kotia na mai ko sokola nango po soki soko ato lekisi citron na mino mo ndenge tiaka chwa yeba sozo soko na citron na se na yo pe soko tisi musabe balolela chwa olelela foko mabe to lobeli ai eza pona ko benda ba perte blanche ai eza pona ko benda ba perte blanche eza ne loko moko te ya mabe
parce que nyonso tosali liala on ndako toliaka yango eza biloko ya kolamba mutu na akufa te po allié ail to allié citron to allié curcuma curcuma balamba nango loso so lambi nango loso etiaka couleur ya bien na loso etiaka couleur mo ya orange et huile de coco tosalela yango mpe mpona tin makambo ebele beurre de karité mpe toyebi toyebi déjà nde tosalela yango biloko nyonso yango tolobeli mungwa eza très important même nan oboti te c'est très important oui même nan oboti te oza nanu mwana babani moseka za moto ya vierge non oza dévierge mais nanu oboti te vandelaka mai ya mungwa e osala yo bien yaya nduta tolobela nduta lelo mardi non lobela nduta jeudi po lobi fona pema lobi na pema pona mutu bomonika ne na travailler 3 jours au makasi lobi na pema peza na répondre batu lobi et batu nyonso baobenga nga na oyamba 10 personnes et après na oyamba susu te po lelo nalala pona migraine et lobi journée na mobimezaka pona répondre bappel lobi journée mobimeza pona répondre bappel voilà. Huile de coco, Joël, huile de coco yindisaka. Zana laxo essaie ya mkie. Ya ona lobi huile de coco bino bosomba reza huile coco ya mabe. Omoni huile de coco o ndenge za. Zana laxa yo eloko yindisaka jamais pesaka éclat. Zana laxo essaie ya mkie ta loboko langa ndeza. Ozomona ke loboko langa eza mwindu te. O lingwele ya bana 80. Wana lingwele nanga omoni zelo ta la différence. Omoni huile de coco yindi sarate na katikati makolo nanga na tia huile de coco yango na pakoli. Na tia huile de coco na katikati makolo nanga le contraire et puis ça va pas mort. Huile de coco yindi sarate. Mutu moko atuni mungwa c'est quoi? Mungwa eza sel de mer, sel de mer oya minene wana sel de mer. Mutakomi attention bichacha na se oza mutema mabe so oza mwa mobali yango kima mwasi na yo mais so oza mwa mwasi nzamba limbisa yo mwasi nyonso fafa na libala bien il faut za eloko mo ekanga mariage na ye pota pe po ka okabata mo ka kisi même pota po ka okabata kisi ya ko se déranger na yo nzoto ba traiter na ngo soki eza mabe c'est que na nzoto pe to tika opakola mafuta oui. Donc nzoto ya mutu eza na posa ya traitement. Ya traitement ouais. Faut quoi traiter ni nzoto na yo partout ndengo pakola mafuta ni longi ndengo pakola mafuta na nzoto donc kuna pe faut oluka quelque chose oyo ko kozongisa ka ozaka toujours normal. Donc voilà. Oui, beurre de karité batiaka na lèvre neti nga natiaka mo na lèvre esalaka lèvre rose beurre de karité. Natiaka beurre de karité chaque jour na lèvre nanga. Yango ata nakangi photo naturelle na banga susu te lèvre na ngeza sous noir te et comme rose moko bien na tia beurre de karité. Pona ba ceinture boya na privé eza na prix ya bien ngai lobi nako sala pardon. To bien mon lobby merci bébé de coco ya mulangeza mabe. Non huile de coco mulangeza mabe te mais na lobi boza huile de coco ya huile te. Oya huile te ezala ya kilo huile de coco ezala ya kilo ezala huile te ya huile ya rosopa te même beurre de karité pardon maman la belle batu babenga yanga ke non beurre de karité ya pembe za faux non beurre de karité ya pembe za mabe te beurre de karité ezala deux sortes ya beurre de karité tozana beurre de karité ya jaune boye tozana beurre de karité ya pembe bobeta même na YouTube hein? Bobeta même na YouTube mona ki tozana deux sortes ya beurre basala yango deux basala ya pembe na ya jaune sauf que oya jaune oyo ngana linga ya jaune po ebimisa bouton de chaleur te na linga ya jaune po ebimisa bouton de chaleur te so tiango na se et seraka serse bien eze loko mabe te ngana liaka nanga même moi nanga liaka ngo eze loko mabe te na otika bona posa no ya kuto olive liango ata katikati eze loko mabe te za beurre na Congo to yebi ke maman so aboti sika apakola jamais moi une crème
Maman soit bonne na Congo, maman apakola moi n'a jamais crème, ando apakola mafuta mbila. Mais biso a toza na temps zo mafuta mbila apakola bana te pona soni complexe et kota biso. To commencer la bana ka ba crème kaya to so mana ba pharmacie. Lipicard ba nini un mususu po mona esimbi pe mona te neti nga na souffrir boye pona retrouver te ya bana nanga. Te bana nanga ezaki tantôt plutôt des fois ba comité bien des fois ba yindi des fois ba komi kubuka. Donc, baza na pondenge monanga se mafute boyinga niveau na obeba. Siko bana nga baza po monanga donc na longi ka po ya bana nga so maîtrise na se la bango beurre de karité na sangisa na lipicard. Yango pe bana meta basale la kameta pinga pe basale la beurre de karité ba te bana ne pa ko la ka beurre de karité. Donc beurre de karité pour na bana eza très bien. Johanna Bernini, sel batira na maille, na bassin, otie maille, au vandeli, pendant 1 heure du temps, et kausaka be infection, nyo se zora biso na masuba. Po biso basi to suba, pamba, masuba oyo ya, masuba to suba, oyo etika la, ba matanga wana, ezora na kaleso, po basi mingi. Si 100% ya ba femme, toza au moins 89% au balata ban hygiénique te. Là c'est vrai. Bah ça il a protège slip té là c'est vrai. Et ça n'a pas si belé nga ko na ko ka protège slip té pour na za ta bassin ni pende minene na la ta ban hygiénique. Pour ba protège on a pas ngeza la munkie et ki manga pour na muta ni pende minene. Et boye ba ke masuba pe mute yindi sa mwasi ana katikati ya makolo. Masuba ozo suba ba déchet wana kitaka yango etumbaka yango mona tozala na katikati ya makolo mwindu. Donc, so lati protège té, okola ta bande hygiénique. Nga la ta bande hygiénique pour na muta mipende minene moyena tia protège zate. Mai ya moto bébé, mai komeka kutu mai ya malili. Komeka suko tia mai ya moto na sexité obeba. Mai ya moto comme ça moi si boye. Monne nocha. C'est ça moi c'est vendre sous boy était comme un boy ma moto. Ma moto ça là moi c'est sexy boy. Et puis maman rien moi ça moi ça uti go bota afanda kama kolo panzana te. Bana na biso ba yebe ofanda te ba mama bosunga ba mo. Mwana mwasi soka uti go bota d'ailleurs aka uti go bota te. Mwana mwasi avanda kama kolo croisé. Mwana mwasi avanda te bana so lelo ka ba misani na jogging. Amesani na gym auchi kobota makolo apanzi donc tant ozo fungula makolo ozo bima mupepe et puis bande hygiénique na bosana ko expliquer s'il vous plaît ba maman bino ba bozana na lina ngo kitete bo excusez nga na bosana ko expliquer bande hygiénique moi si soka auchi kobota tika kango après 3 mois donc pendant 3 mois voilà donc et puis bande hygiénique ya muke wana tete faut le bande hygiénique de vimba épaisseur wana pour kolata yango pendant 3 mois pour ne pas obima mu pepe na se bagazi so ba no pete liboso ozo pete na sima donc yeba ko ozo bima mu pepe et puis moi moi so ka bimi mu pepe o mona nzoto sala ka bekai o mona pose kauki et kubi donc c'est très important bana na so ba yeba ko vana maman o le kana salon mona azo beta so ki jeune aye azota la tv afongoli kangai makolo c'est très important même ata moi ça botité moi ça panza ka makolo te. Donc, on a mis un bande hygiénique na yokolata ya munene pendant 3 mois. Donc, ndenge ozobeta mai ya moto pendant 3 mois, bande hygiénique na yokolata yango pendant 3 mois pour éviter okoko melisa mwana oza na position ya bien te mu pepe bimate na se. Et puis moi si alataka cycliste pour ne pas permettre ba makolo na yo et fotaka na 4x4 c'est très important. Et permettre à faire mu pepe bimate. Biso ba maman to boti cycliste c'est très important. Les autres, comme mon maman a tourné pendant toute la journée, moutakala. Nase ya robi na yeso na sali puta. Ala te lo te parce que elle est azananda ku akokende sika mote mutu moko toucher ete. Ozotambola déjà tant ozo fote makolo. Donc sexe na yeso lo kota ba salité ya makolo wana ozo zongisa yango ba infection. Ba lèvres et bando gratter tout donc c'est pas bien du tout. Ba maman to simba nzoto na biso to traiter ba nzoto na biso. Talanga yo maman na belle, maman Marianne. Maman na belle, maman bana 6, moi maman bana 20 ans. Il y a les 20 ans bientôt. Il y a mi balé mi pas linga hein?
Franchement, c'est parce que na simba ki nzoto na ngai, yango na lingi yo po simba nzoto na yo. Nzamba pa relation na poko na loto lobi pe mingi, to lingi skoto yamba, moi quelqu'un appelle, comme ça, tous nos bandeko, vous avez une privé. Vraiment, soyez bénis très, très abondamment. Que le Seigneur vous bénisse. Ne manquez pas d'aller s'abonner sur la chaîne de Maman Ariachou, Ariachou TV. La page naïe sur Ariachou TV. Na page ya Maman Annabelle Dedo TV. Na Maman Annabelle page, Maman Annabelle. Annabelle Dedo. Donc, comme on a ça partout. Sur le Instagram, Nazali. Au monde, Maman Ariane, tu l'as maman maquillage, j'étais, hein. Maman Annabelle, voilà. Maman Annabelle make-up nazawana sur Instagram, vous pouvez s'abonner. Make-up nazawana pour le marié, collation, coutumier, anniversaire. Donc je suis là. Numéro make-up, numéro les numéro nanga, ils Instagram, ils ont na page Facebook nanga. Donc toujours taper seulement Annabelle D-E-D-O. Donc Annabelle D-E parce que va te payer va bien nanga Debo. Donc comme on a Annabelle Dedo. Donc D-E-D-O. Ou taper sur YouTube, ou retrouver ne manquez pas à s'abonner. Yo mamozo lukalipa moli, soto pa moli autopesi ya ofele. Yo peut partager ya ofele. S'abonner ya ofele. Maman Annabelle a fait singanga na memeli bino. Yo pose message so moni. Partager na muninga, pour critiquer muninga te maman. Muninga za na situation de kosoka yo kolelela yo. Comme ça mon sujet à mon qualité s'il te plaît. Aider parce que moni et si ka ko kimela te. Balobi ebele bakimela ka bale soki babenga nini mbula na ebale bakimeli mbula na ebale yo kozala ebale te mama zala muto ya kimeli mbula na ebale akoti na kati akoti na ndako akimi mbula ya libanda akoti na ndako donc ndako ezala yo ezalanga ezala ye kuna donc to sungana s'il vous plaît bande ko bele bazolela ba papa babali pe mingi na Congo donc les restes à masolo yango to lobi Ariachou TV kana na Belle TV. Donc, tu as un secret pour nous. Makamba kende so Congo ozalate maman. Et puis, na pamboli bino ba maman ya poto. En tout cas, nous sommes des femmes fortes. Tous les basio, tous les mukaka na ba 5 h du matin. Bozo kende misala, mais ozongi quand même obongi si penda kuna oza propre. O lamdeli pe papa o s'occuper na bana. Na tomo soki mimba oketika bana na classe. En tout cas, tous fortes na Congo. Tozala katale belé so otiki basani wana mwana tata mwasi akosukola otiki bela mwana mama leki akonika otiki nda salite leki na akosukola mais ici on est seul biso mo bana misala en tout cas félicitations coup de chapeau à vous de maman zamba pambola ma femme forte basi apoto basi makasi na mapambola bino pour na nini te oui soyez bénis papa Mike Lema en tout cas coup de chapeau à toi aux hommes mwasi aux hommes mwasi boboto mwasi moko bolingo. Moi, si mon bande on a tiré dans le bata témoignage, ma vie bandi ma soit vivant. Donc cette fille, elle est na habité super bien. Je suis femme. T'es aux filles pe ngana fille hein. Eh moi je suis fille hein. Non so yo boy femme na fille. OK. Donc elle est trop gentille. Donc azam moi si boboto na habité, je n'ai jamais vu. Je n'ai jamais vu donc papa Mike félicitations à toi, coup de chapeau à toi. Depuis 2014, nana belé na Facebook. Bo balela na mwana mwasi o yaza mwasa libala. Lelo tala ba fruit ezo mona na je bénis le Seigneur. Maman sika pose ali pambola ka baninga eno ko modire. Pambola ka baninga soko za mwasa libala. Bondela ka nzambe na ba célibataire pe baza pembe na yo. Babala lokola yo. Donc ba kozala pe li pamboli à travers na yo donc ko pambola na e ko memelo pe bénédiction. Ozo bota soko zo lobela baninga mabe wana soki rattraper yote et ko kipe ko rattraper bana na yo lobi. Donc voilà ya moka na pamboli bino papa Mike soyez béni Mike Lema avec maman Ariachou soyez béni ma petite sœur chérie ma jumelle hein tokokana bye merci beaucoup tolingi bino mingi ndeka maman Annabelle lobby ozui partager pa baninga et nga maman Annabelle ayela kingai parce que nga pe nazana mama te awa à part ba mama leki nanga baza musika na France na Belgique nazana mututé et na bota ki na perda ki parce que na ebisi bino kenga na bota na déchirure ya munene nazwa ki 16 épingles na déchirure et na perda ki sexe nanga donc bando stressé nga et maman Annabelle a aidé ki nga makasi pour na retrouver sexe nanga lelo ke nazo tumba pe mbeka na papa naza à l'aise na opesa position nyoso na lingi pour na ebi ke naza polele te
nakangami na se nakangami liboso et na banda kotia ba photo ba banda kanisa lokwa nazo sala ba je na otia beurre de karité nazo tia aloe vera ba seringa nazo poster eza ba seringa mona bando sela na ndako na tie Vicks Confort ba seringa nazo tia Vicks Confort eza ba seringa mona nazo sela Vicks Confort na ndako donc eza ne loko même kotungola oyo eza très important même pour na libumu biso ba toboti. Ata yo mto sala régime, mto régime olingo perdre taille. Ariacho na olu la taille na yo, ariacho za na taille guitare, taille kitoko pona bima ki ba jane marre bino na komona ki kotungo la paix est très important faut retia pom. Ba client na nyonso ba yaka na privé, kotuna ngai pona régime na tinda bango kotungo la. Tia pom, tungo la bimisa ba graisse nyonso, zala libre mais la te na yo hormone ko perdre rapide. Ko bomba ba graisse te to zora na zemi papa ko bomba ba graisse te ya biloko ko lia tia pompe et ça ke lokote vraiment na lingi bino par on na zwaki na partager les livres de lobby to sunga ba faible et na zwaki o ya ngai na ko partager na ndeko moko o ya zala ki wana azana passe na mariage et tout. Bonsoir chérie. Oui babi ba moni o maquillage nani Axa oui Axa moi na maman langi Winnie bongo yeba maquillage déjà Axa moi la maman langi 3 ou 4 fois boyé et a maquillage déjà a maquillage vraiment très bien ceux qui bolingi bo contacter numéro wana eza numéro ya maman Annabelle lobi na za na direct la lingi bino et bata ba appel lobi to benga na to sola très bien botiki la ngapena la poso ina beli et aux ala bien que lelo na la 10h bozo quand même voir na nga eza cassé donc nazo kokate o ya rata émission azonga numéro nangai eza affiché bo lukaka Ariacho TV batu bazana numéro nanga Jolie Nana maman Nicole maman Annabelle bo tia numéro nanga pona ba client ceinture et avana kende fona boaka mai awa skona lat Ariacho il fona boaka na peselengi na beti ceinture boy moi fan femme mariée quoi donc ma maman bosse ma ceinture hein bino mo bomona travailler silhouette kitoko quoi linga bino ba gros bisous yaya maman Annabelle oui yaya s'il te plaît ya katelanga pour ne pas na tikala ndinga tikala wana j'aime pas na tikala na lingi bino mingi ba maman basi ya poto ba femme forte allez bino wana na lingi bino bato États-Unis pardon zena la kaba États-Unis bana isa boyebi nde to solo la boza beni bana isa bato balinga ta ilokwa bino baziwa bi bana isa papa mec a déclaré yango bato États-Unis ba benge bele boy bato États-Unis balela ta bana Belgique mboka nanga basi bana France bana France, bana partout, bana Italie, bino nyonso ba Congo, ba Luba, ba Tete la ngala. On est famille nous tous. Ngala na ningi bino mingi bisous.